kamweza kubeba avec Peniel Samba Kalambai, mwasi ya Mark Kalambai, na Etats-Unis ça fait débat, ça fait débat. Et beti déjà semaine moko depuis histoire eza kotambola. Na moni ke bato ebele bazalaki kocentre na makambo ya Nicki Menga, mais kote mususu moto peza kopela. Yango na ngaki na revivre bino kaka histoire muke po deja tomoni eza na ba chaîne deja babandi kolobela ngo. Il fallait na bisabino po ba eza na bawo ba komema lukuta, mais nga na ye komema penza vérité avec ba preuve à l'appui. Bana Etats-Unis na pesi bino mbote sika Peniel Samba fanda kuna na ba Houston na pesi bino tu ba mbote. Bana ba DC, Washington, ba Caroline, ba California, awa na Canada na pesi bino mbote, ozala na Montreal, Toronto, Winnipeg, Ottawa, ba Saskatchewan na pesi bino tu ba mbote ebele. Bana Europe mobimba, ozala pena na ba na Bundes, ba Cologne kuna, Allemagne mobimba, France, Belgique, Allemagne, Suède, ba Belgique, ba Suisse, ba Norvège, ba Danemark, na pesi bino mbote, ba Chine, ba kote awa Australie, Nouvelle-Zélande, na Brésil, koto ba Chili, na pesi bino en tout cas ba mbote ya trop, na lingi bino pena trop. Alors, qu'est-ce qui se passe avec mwasi ya Kalambai ex na kebite soy ba divorcé, soy na ba divorcé te aza toujours Kalambai, parce que na site internet ya province ya state sika Peniel aza kofanda, kombo eza kobima Peniel Samba Kalambai, eza kobimisa pe adresse mwana mwasi auti koiba ayibi lisusu biloko ya valeur ya $600 américain. Nalobi autiko ayibi lisusu. Soki nalobi lisusu, c'est parce que ayiba deja liboso. Ayibaka deja. Ayibaka deja. Mwana mwasho ayibaka. Baserio bazalaki na konflit ye na Mark Kalambai. Toyoka ki makambo ya tro tolingi kokota na kati penza te po na makambo wana toyebi ke Mark Kalambai, quel que soit mabe oyo mwasi ya sala ye, akokaki jamais kobanda kobeta ye ti ba cicatrice wana tomona ki, quel que soit mabe ya mwasi, il ne fallait pas abeta ye po ba beta ka mutu pe boye susu te. E tokoma deja to depase ba niveau wana. Monde ya lelo, eza makambo ya dialogue, soki esimbite obendani na malembe. Wana eza eloko Mark Kalambai asalaki eza ko pardonner te balimbisa me basala kaboyete. Me lelo ya lelo sika makambo ndenge eza ko kende, papa na ye situm papa ya nani oyo ya Peniel toloba ye penda lekaki na ba réseaux sociaux aze koloba ke ye aza papa malamu aedika bana na ye bien asala boye na boye asala boye. Mais en tout cas papa o, avec tout le respect na koloba oyeba opesa bango éducation kitoko malamu, mais mwana nyoso bana nyoso balanda ke éducation mon côté lelo ki ko libu mwa mama ebimisaka ba pasteur ebimisaka ba professeur comme ils appellent miyibi, mais bango nyoso de base bazwa ke éducation mon comme er baza kokola mutu na mutu azwa ka vocation na ye yeza ba miyibi ba milaso ba professeur ba docteur ndenge zali kaka. Mais pona Peniel, en tout cas, ye arata na ye, upesa education atake papa, eri akoli, ayeko pona makambu na ye. Azamu asho soki botali bien, vina ye penda ya jeunesse, ezalaki penda mubulu, papa zalaki na bulu ke mwana za bien edike, medication na ye esimba ki penza te. Je m'excuse atake atpwa azayi nufame, mais, sho totali makambu azako sala, ce n'est pas parce que azamu asi, nde oza autorize kusala makambu o nyo solingi. Koto pareke na minicho oibi, kombo na yo pendeza na ba site internet. Wana pendeza obebisi kombo na yo, obebisi pe kombo ya Kalambai, paske kombo ya Kalambai eza na dokima wana, eza na kombo ya Peniel Samba Kalambai. Peniel Samba Kalambai aibi biloko vale katikati ya $500 na 750. Donc aza ujo katikati ya $600, so tali moyenne $600 ya biloko aibi na Etats-Unis.
Est-ce que bo ezako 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 nini Herba zako koloba kombo na ye aza congolaise ezako bebisa penza ba congolais nyoso oyo bazawana ba congolaise nyoso ba ko zalawana na niveau ya state wana sika baby ke aza congolaise mosi mosi bo congolaise so mutu wana ba tona boni ba congolais ka zo ba miyibi ndeko na bango aiba kitokanga ki ekutu sika yo ba mobali ya memio ti na États-Unis fandi sio kuna vina yoka ekomi ya kobanda koiba mama zwa musala sala musala mama okozwa musala na yo makambo zako sala ezako baby seloba criminal record ezako baby seloba reputation makambo ebele kaka pona $600 yo swa diza mwasi kitoko swa dizoza ozola kisabatu bandako ba apartement za kosomba mais $600 ozala incapable ya kozwa $600 okende koiba $600 Baiza na batu baiba kaba 10 millions. Meyozo kende koiba $600. 600. Atayo moko. Peta mou seza 600. Teza bilo, bilo koibi ndeza na valeri ya $600. Omi kiti si for. Mwasi yo penda batu baza eko lobela. Ke mwasi moko bie. Papa na wale kina tele. A defendre yo makasi. Metala makamboza ko sala. Makamboza. Na ba eza na, nango sulu makambo lukutate. Eza penza na banini na ba site internet penza eza ekri na ba site internet biloko ya boye puruko oza kosala boye oza kosambwisa kombo ya Mike Kalambai mutaza kosala makamune ya majabu kuna me yo oza kote okote o place ya bien kosambwisa kobebisa kombo na ye epi oza na bana erbana wana bakokola Po makamu nyoso ya guvernema longwa kateko tika la wana ba siek ba ane na ba ane. Meyo sika bana bakoleka mama na biso muhibi. Papa na yope ya zoe ba mwana nanga muhibi. Bandeko no baibi ka ndeko na biso mwasi muhibi. Ozo mwana keza ko sopa yo. Sika lelo swa dizake oza ko lakisa batu na barizo sosyo. Oza na mobali. Mobali wana za koyoka nini. Ndenge nini era za kumona ke yo za muhibi. Amweke bino nyoso boza la muhibi. A moins que vous allez me dire bino nyoso mais en tout cas loko wana eza ko sopa yo atake mwasi oyo penda ba pesa ki penda lukumu a par sima ya nani oyo sima ya Mike Kalambai o bebi seriye kombo makasi en tout cas il ne fallait pas comme na niveau wana soki ezande mbongo zanga ki mbozana no lié na mariage yo na Mike Kalambai Pourquoi kozwa ka singa obenga po sala ka mbongo akopesa yo mbongo encore na cause ya bana akopesa yo so pe apesite batu ebele na niveau ya États-Unis basalaka mutu nyoso za askende ke musala zo sala na ye mais pourquoi ko banda koiba pourquoi oibo sambwisa o misambwisa penda boy oza ko misambwisa for oibi pena mbongo $600 na niveau États-Unis 600 Soki ezalaki ata 600 millions, 6 millions, tongaki to comprendre ke eza boule, eza vre boule. Me ozo kende koiba $600. Nzambe kuta za kotala waza koyoka kanda. Avec 600, bakanga yo lisusu. Soki bakangaki yo na 600 millions, impact ya ndenge wana, 600 millions. Me ozo kozubaza kokanga yo na $600. Peniel samba, yo kata soni go. Yoka at, mwasi mobimba batu ba defendre peyi mobimbe defendre yo meloko zako zongisela batu yango wana koiba eloko zako zongisela batu merci oyo batu ba defendre yo nango eza muyibi yopo komi na kategoria karini mokonzi paske pe aza koiba sima ya batu balanda kaye yopo komi neti karini mokonzi muyibi kaka biente Basi na biso ba kongole pourquoi boza kosala boye. Bola ndata ba exemple ya ba Niki Mengate, ba exemple ya ba Mbili, mama Mbili ya Bel, ba bango baza ba exemple baza wana basala makambo ya bien ba Barbara Kanam. Me bino ba jene oyo bozo sambwisa batu fort. Tala yo na makambo komi kosala. Okomi na olongwe Congo, okomi muhibi na niveau ya state. Pe mbongo ango ya ndenge nini, mbongo ya $600. En tout cas, ezeka moi eloko muke fena ibisa communauté makamuza kolega na niveau États-Unis. Ha na je pense que boyokinga oya kofinga afinga mena lobi na ngabo solo na fingi peyete na lobi kaka makambo za kosala. P
po eza ko honorer penza communauté te eza ko honorer ye moko te eza ko honorer pe famille na ye te. En tout cas nazangi maloba nzambe sunga ba congolais sunga congo pona niveau aboyi mawa plein mwasi kitoko ya boye akoma muyibi et bongo so mobali a proposé mbongo akoboya question mark bye.